Yeah, bonjour à tout le monde. Zangam tunabino Gilmas toujours. Gilmas. Moto yo zaga toujours na matambu. Moto yo allo bara toujours ba vérité na e. Maman mukolo azo lela. Maman mukolo za ko lela bana baza ko bala. Baleki ba ko bala. Mais ye azaka kawana. Azuitation hyperkite totale. Au pays ça va monter n'engana bas du tout bas à quoi n'engana mini chio. Bino va tous en France, na Belgique, na Suisse. Bino va tous en Italie, Australie, na Bosanité. Bana States, bana beaucoup na Robengani ni les Sousou, bana Canada, na Bosanité bino tia. Mukolo aza à quoi lela. Ba beti e fort. Grâce à moi, à Pakolie, Moussou Sogi Malika, à Bali, Karin Mokonzi a commis Bilobela. Karin Mokonzi Poubelle a commis Bilobela. Yo mouto lala kami Bali Nyoso. O lala kamoutou Nyoso, kaleso pété. Yo kanisi bako bala yo. Bachi a pe mobali pena ya solo, bachi a pe yo. Bala ki sa pe basi o pena babongina li bala. Karin, bachi a pe yo. Ata yo moko. Ah, boti kangana sepela. Nazana esengo komona mama mukolo oyo aza kolinga kochanje te. Koko aza koma azo koma koko sako bota. Bande baleki na nyoso babanda ba YouTube as elongo. Batu oyo donc bana mike bazo bala. Me ye aza ko koka azo ko kasuko ba. Azo ko muto akobala ye azati. Muto akobala ye azati. Karine Mokonzi osuki mabe yango na lobaka ba makila oyo zaye komelisa kolesa bato makila wana nyoso kanisa nanu banda ba makila wana zaye kolesa bato na ndako makambu ya mabe nyoso oyo zaye kosala lelo zitasyo ozi hyperkit tala mabala bilengi bato bazo bala ba youtubeze na ba 28 ans muto aza okende azo kota libala azo bala me yo ozo kende 40 ans dala elongi ozo komisa baleki na oyo na musika baleki no na musika ozo komisa bango bambanda eske zalaka yango komi bilobela Karin Mokonzi bilobela mama mukolo atika aza komisa la neti mwana muke comportement ba bebe. Tala elongi mutaza kofiba eloko ya mobali tala elongi faso ebimi mwasi zoba mwasi zero kaleso pete mbeto ya hopitali Karin Mokonzi mbeto ya hopitali mwasi ya pete mwasi azanga respect azanga nini azanga pider yango nga na lobelaka toujours ba vérité. Pour un jour, ce qui petit, yo Karine, ya mwana molaso ya Karine Mokonzi poubelle oyo ya communauté, ce qui esali ki a changé un jour. Tamusu bakobala na ba age ya cinquantenaire, bakoya kobala na cinquantenaire. Pona bana ya mike oyo fe, il fallait que penza a gérer penza mentalité na bango, il fallait que a gérer ba mwana muke lokola feli, mais a ko kite. Karine Mokonzi azo koka mibali te na mutu lokola feli soki feli feli tigre asali yo bisala sala akomisio mwasi ya boya balabala mwasi ya bolole ozalaki na Kongo bien bayebisaki yo poto eza black place ya kosakana na ngote lelo komi wapi lelo uza wapi Karine Mokonzi mwasi ya zoba mwasi ya salite mwasi ya azanga ideologie mwasi ya zanga pidere. Et le cas où Kamu Sanga batulokola nani ba oyo ba za sase ya ba chinoise ba chinois ya pamba ba chinois ya kukufa ba chinois bazanga pena nini bazanga manière moi pe ba pesa au conseil ezati yango ozako tepa na poto okomi kaka mama YouTube ya solo mama YouTube sika papa YouTube aza wapi. Boko bota ba mega. Boko bota boko. Karina kwa yako boti labiso ba mega. Po azo kokate. Ako yako boti labiso ba rezo. Ako yako boti labiso ba aplikasyo.
papa akozala nani. Karine mokonzi yo baza ko beta yo bigogo. Tala bana o baza ko. Tala bana oyo baza ko beta yo makofi. Ba fimbwa mu fimbwa bana miki. Ba komisio zoba. Ba silisio mayele. No, I'm talking. You can be inside. Ya yango yo karino zaka na sonite soko zaka vraiment na bandeko o zaka vraiment na mama o penda za kupesa yo conseil il faut yo ka soni penda uza mwasi ya pamba soki na zaka karino mokozi na nde na longwe penda via YouTube soki na zaki karino mokozi na ba ajo na akomi nango eza su aja YouTube te olekisi aje na yo na makambo ya pamba okomi mwasi ya bolole mwasi ya touché joué mutu nyoso oyo azana posa akoya kozwa na yeyo posa kana nayo moza mwasi ozana valérité mutu oyo penda kochela o motema kobule akozwa yone ti mwasi azati il faut ezala ba gigolo oyo penda na France bazanga position ba SDF wana ba openda ba rata vina poto bangone bakozwa yo po mobali ya normal mobali openda bengami mobali akozwa yo jamais akozala jamais na position akozwa yo oza choro za mwasi ya pamba za ndoki oza na moralité tala ndenge Karine za kolela bana mibale bana oyo afingaka bazima bala bakoti foyer bakomi ba madame mais yo na réseaux sociaux oza madame réseau okobotela batu basim okobotela batu ba réseaux sociaux okobotela batu ba application mais loka malonga penza na vie na yo oza kosala ezati Karine mwasi ya pamba mwasi ya zoba Karine mokonzi anga ye tika na sepela na enjoy na sepela pena na soirée na ngawa na park parce que makambo yo kosuka wate obandaki ango Karine mokonzi kosilisa ba chinois ya pamba comme tour na bino ba chinois boza ko supporter Karine mokonzi bino ba Karine boza ba bino ba tia Karine bino pe boza kaka ko tula boye po mwasi ya normal oza dina ba 40 a moins que za la volonté ya nzambe mais mwasi o yaza ko sala ba bêtises lokola Karine mokonzi bino bo kanisi ya kozwa mobali soki azi mobali wana za ba asa SDF eza ba mibali ya miyibi o bazalaka na position te bangonde bakobala ye mibali nyoso bazako zwa Karine mokonzi bazoko mise mulaso mwasi ya groupe mwasi ya ba groupe wana yaza mwasi penda mobali ako yakofanisa na ndako po babota batu ya ndenge nini po babota penda bana ya ndenge nini Karine azako lela Karine ayo Karine mokonzi akomi bilela lela Karine azitation akomi kolela lela lelo okolela oba olukaki yango lelo kozwa yango pendo kozwa yango na position nyonso po olukaki makambo yo musala no kufinga kabato a même toza pe kitoko te oza mwasi ya choko nzoto ekauka on dirait Denis le sikaka mais makelele ya pamba na ba réseaux sociaux yoza mama YouTube papa YouTube yango za nani tala ba grace team bazobala malika bali yosika kaka na réseaux sociaux bikola mukakolo ba 2 heures d'état ya nini ya ba réseaux ya ba nini ya ba live 2 heures d'état 3 heures d'état ya live mais na ndenge ya vérité eloza kolala ozolala ka yo moko soko zi mobali ozolala na ba mibali ba SDF wana tala na mopanzi oyo kotoyo mopanzi awa eza bana mike ba 16 ans kuna tala bolingo baza kosimba na bolingo secret mais yo moko na butu mutu azate il faut ezala kaka ba anse luzolo wana nde baza pembeni na yo en tout cas vio eza na makambo mama mobimba swadi za ngai nde ngai yo mozoko ka mobali te
ba SDF bazai belé na France na za ko peso conseil kende ta na France po Belgique ba ko zwa yote oza mwa si déjà au baby sa réputation na ona place na position nyoso mais kaka satan na Belgique ah pardon bazai ko leka kuno ndire na bi batu wana na pongo na ah na bi bango ya yeah. OK na ko kata live yo kala mingi te parce que batu nanga baye photo to chile na parke mais Karine Mokonzi faut ko yekola tant ezana makambo ebele ta oyo batu ebele ya age na yo basala ka makambo basali makambo na réseaux sociaux et puis basali likambo mususu après parce que age ezana e kontaka pona basi age kontaka okoki kotika la no mama YouTube mais alata na mobali mibali nyoso za kozwa ezo simbate est-ce que mituna nanu pourquoi makambo na nyoso za kosimbate yo mituna nanu pourquoi batu baza kolinga yote mibali nyoso bazoyela yo kaka visibilité bazoyela yo kaka po bango baebi ke soki bazangi basi penda ya stable kote na yonde sika mutu nyoso koya penda kozwa mwa nini turu na ye a se temporiser. Mais mutu ya normal mutu mobali afandi sa makambu mobali za na famille penza o za ko se respecter je ne passe pas ki akoya penda ko zwa yo bo ya bina tia yo oko mamwa si andaku po bandeko baba ndako kanisela e nini ba camarade po parce que mutu nyosa ko bala yo soki mobali ake musala yo ko kotisa mibali na ndako oza mwasi ya infidélité, oza mwasi ya désordre, mwasi ya salité, mwasi ya libabe, oza mwasi moko maudite. Okoki jamais kozala mwasi o bakotiela pena confiance parce que obebisa makambu. Oza mutu ya bakisi, oza mwasi oyo soki mutu alali yo ozolia yeba nini ba succès, ozomema yeba étoile, en même temps yo pe epai na yo en tout cas Karine Mokonzi changer. Kola na kolobati okola po okola deja oza mukolo change nde bizaleli parce que ozokende na 50 soki okebi te na bazemi ya lokuta obanda kolobela awa okoya kobota mpe nani basi ya bizengi bana ya bizengi parce que oza na makila ya mabe oza na makila ya mabe makasi Karine Mokonzi oza mutu balakela o mabe deja oza na doke oza mwasi oyo avenir eza mabe oza kutu na venir ete ozo vivre auto du jour parce que avenir na yo ebeba avenir mobimba eza deja a gestation nzambe a laquelle nzambe a peso deja place ya mabe mukolo ko kufa okende penza place ya mabe makasi parce que oza satan oza zabolo oza ko lesa batu makila penza mwasi mobimba osala biloko ya boye et puis oza ko lobango sans na ba réseaux sociaux oza mwasi ya mabe mwasi ya zoba mwasi ya bolole oza mwasi ya zoba mwasi ya bolole mwasi ya pamba pamba mwasi ya zanga azanga tina tala ba leki na yo basala ba bêtise wana te baza pe na ba YouTube lokola yo me ba yebi position nini baza ko zwela ngo nini na vina bango normal ya YouTube soki akoti na makambo ya YouTube akomi na makambo ya YouTube après YouTube azongi mwasi normal lelo bakomi kobala bazobala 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 me yo yo kobala nini okobala ba wifi okoya kobala ba wifi okobota ba application mais biloka malonga kozala isusu te osi okomi mubange olekisi ta pamba e yango na loba koza kolekisa ta pamba omoni bakambu mwasi nyoso alingaka azala ta na babenga ye madame mwasi nyoso alingaka babenga ta madame me yo sika babengaka yo nini bakobenga yo nani obebisa nzoto obebisa reputation tala nzoto nete koma esika kuto zako nini kolia nini banani ya mobali wana tala faso okangi kaka elongi elongi misise za kolonga yo doke ngai ye mwasi ya boye oyebi koseka te faso na koseka nano ozaka neti mutu ya kanda deja kosekana mobali nini akozala no bofanda pena na ndako boyobanda kobeta ba avenir na bino bolobelaka avenir parce que soki mobali azwi yo kaka direct abanda kokaniseka bapase na yo bapase na yo bapase na yo mwasi ya boye mais bana soki baza kobala yo kaka koleka na télé kosala ka ba live ya kochola ba mariage ya bato en même temps yo eloko te otikala pe kozwa mutu mobali ya malonga te bango bazwi mibali lakisa ya yo lopete ya pamba lopete na mosapi ya pamba bacia yo te mais makelele kaka makelele makelele yo oza eloko te mwasi ya bula oza bula wa yo Karine Mokonzi oza bula oza mwasi moko donc
touche ya katolia ozana maîtrise te soko moni mobali direct ozala ka prête on dirola ta ka peka les sauter ozamwa si apamba pamba ngana za ko lobango na za gilmas yoko sala ngani to banana yo bana ba petina yo wana oza ko tinda ba finga kangai ba petina ba chine wana na ebisa deja bino mukolo moko akoya na ezongeli karine osoki ya lelo za ki soki fujisoki 23 oyelinga buzoba na ko beta nde karine ba tromboni na meme ta parce que naza mas na ite naza muninga na ite naza SDF te yesi kaza ko vive na mibali ya ba SDF mibali na ye baza mibali ya pamba pamba baza na orate baza na avenir ete lokola ye tika yako okoyebisa nga nini omemanga pe epaite ezanga Gilmas mwana poto ya tongo mwana poto ya kala dollar ki parle ngo okomemanga epaite image ya botika la kosala yango te ozana poto ya poto ya Belgique yango pe efona ye baso ozana ya kote nini ngasika nazana quartier omoni ba petit bazoya na ba live na ngai wana sika ba cousine ba neve aha tozasika na park ngana ke ko beta kusolana ba maso bazai ko kita Nanini wana bazaki na pongwana, kapongwana wabiyo bazaki kuna, bazo bakiti deja na keko solana bango mukepo, tala kane zaba weekend Karine tala bana ya bakenza, baseza bazako bazako sala bolingo na bango bie, bazo kola na bolingo meyo, ozo koli saba beze, ozo boko lo beze kaka tina ba aja ba karantene kala mingi toko ta sekantenere, okozala kaka boye mobali ya kozala te vi oyo poni kaka yango wana vi oyo za kopona ezaka kaboyi ba chinois o bazako supporter yo bazana mibali na ndako ba chinois oyo bazako supporter yo na butu bazako lola bo bazako travailler bango ba bi valeur ya mibali na ndako yo sika valeur na yo ah mwasi oyo mwasi zana la kisayo bato karini mokonzi yo mona bato sika oyo sala oyo ba bato ya nini ya ba pont omoni po wana ba yoko matisango po wana ko mata bona butu batu bakati saka kote kuna te sika tala bato ezo ya kusala makambo wana place ya ba memio karine a même temps obongoli motema kaka même jour yango na kosala mwenyo sona zwele oka visa kaka na oya kotona no o changer mentalite oye bake mukoloko zonga sika na Congo oko mata mama pasteur oko mata pasteur obanda kosala ba témoignage ya minene minene po boye penza tozomona liwana opembeni ngana za komona deja liwana yo il faut bonga tubela parce que Dieu est proche car il mokoni nzambe za pembeni nzambe za koya soko tubelite etali yo tokomi na mukolo ya suka mikolo no sika iza ko komi ya kotanga telema jalousie motema mabe yango doke ozesu na baju na mikolo belete na mukita tema ke oza motema mabe ningana suke liao na kiko lokosola na bande ko na fami ko te kuna atuka one ensemble et à plus quoi bye.